Bonjour chers internautes, bienvenue dans votre émission Zoom sur Star. Donc euh, Zoom de Star, donc émission ya maraba star ya ba minene oyo bino boyebi ya ba mboka oyo ya ba kin ya ba partout. Donc euh, comme je vous avais parlé, comme je vous avais dit, donc euh, cette émission a pour but de promouvoir les artistes, de vous divertir vous qui nous suivez de partout dans Talara Congo Vibration. Donc aso ozali faut vibrer. Donc rien à dire. Nayesa bino lelo na oyambela bino moto ya monene bolobaki lobaki trop bana poto bolelaki lelaki trop o ndenge nini amonana asu te asila akenda wapi akufa bolobaki mpo na kozwa ezalaka mpe mpasi mais talaka ngai Jancy Luonda votre humble serviteur donc autrement dit appel ya Nzambe varan de la presse Donc lelo nazweli bino invité ya monene nase deja nde boza bongo deja deja bobandi deja komituna soki eza nani donc euh, aujourd'hui j'ai comme invité donc nabandi deja kopusana pembeni na ye donc bomona edingwe champion moto na ngenge donc euh, ye naza na ye ah, bonjour, bonjour. Donc euh, lelo toza vraiment ravi ya kolanda koya koluka champion Babi champion omonani te ça fait de longue date champion disparu champion akenda wapi donc bato baza na bapoto baleli leli ba gm image donc euh, paparazzi de l'Europe Guy wa mokonzi ya Grenoble champion yeyo o champion asila nani ayesi bino ke champion akosila donc euh, champion eza mpe première fois j'en suis bonda ya mbao na émission na ye ozala mpe mwa bien expliquer bato Champion lelo okomi champion obanda ndenge nini okomi lelo champion obanda na ndenge nini donc ovanda kaka boye okomi bango champion okomi yango ndenge nini eza mpasi mingi wana te bato parce que nali multi sportif nasali sport sport nyonso karate judo boxe cyclisme lutte catch nasali be sport nyonso ezali mpasi Soki bomonaka nga na scène te eyali faute na bino te eyali nde faute na ngai parce que tete na ngai eza coûte cher naso bambongo ya mike lisusu te meme mwana ngai lokola aza na poto makiliba euh, akomi na binemi trop mpona likambo ya catch na place na nga papa nazwa enemi wana ye akomi kozwa yango na regretaka mingi nali toujours champion et je resterai toujours champion nyonso nasalaka selon Fanatique ndenge ndenge oza kosenga ngai. Sikoyo lelo mpe bato fo bayeba kombo na yo vrai nom na yo ezalaka nani? Kombo na ezalaka Edingwe to oza na kombo moko boye ezalaka nango donc mwa prénom no moko ba papa no babotela yo na kombo. Mais nakoloba yango bien bino bovandi na président Kabila. President Kabila alobaki na television que kombo na ye ya solo ezali Kabila ou bien kombo na ye ya Kabila te ni surnom. Bino boyebi ezali vedette na bino, bosala makasi boyeba kombo na ngai, boyeba kombo ya mwasi na ngai. Mais yango lelo Congo vibration ekozwa yo donc euh, ngai lelo pena appel ya Nzambe Chancy Luona na ye donc ezala pe bien lelo bato ba découvrir que Edingwe mpe azalaka na mwa kombo na ye moko oyo papa na mama babotela ye kosala pe bien. Non, nakoki kopesa yango te. Bino bosala enquête na bino boyeba yango. Kasi mais lelo tozosala enquête. Mais non, yali yo te. Bango bayebi yango bakamata mikanda batinda epai na yo. Oyo apesi kombo ti toya kotrier yango to le vrai nom yango. Siko banani bapesa biso mikanda? Pesa adresse, pesa adresse na yo. Kasi ma adresse na nga deja ngai oyo Jancy Luwonda ya Nzambe. Nakoki koloba yango parce que bosalela nga mbula ebele. Bosalela nga mbula ebele boyebaka kombo na ngai te. La première fois nde sikoyo nafandi nalobi bien nafandi na bino boyebaka te ke kombo ya edingo ezalaka nani bovandi na mabula ebele. Po yo moto olekaka mbala moko obima mpe mbala moko edingo donc bato bayeba mbo monde mobimba bayebi kaka edingo. Non nayebi te kombo na nga propre tata na mama abotanga nayebi yango te depuis ya kombo edingo. Moi c'est que yo obotama na papa na mama te? Nabotama na tata na mama, bapesa ngai kombo, mais kombo yango ekima ngai na moto. Nayebaka yango te. Ah! Donc cher internaute bino mo bolanda bomoni vedi Guy wa mokonzi ya Grenoble ve Guy abi vedi alobi azalaka na kombo te ayeka kombo na Edingwe donc papa na ye na mama na ye babota na kombo ya Edingwe toyebi te ata bino moko vraiment ba internaute naloba nini vedi. Ata yo moko yebisa ata bato ata na ndenge. Nalobi tata mama apesalaki nga kombo na oyo nabimaki na libumu mama na ngai. Kombo yango ezali, mais nabosana yango. Yango nazwaka kombo moko boye na balabala na bamba yango Edingwe. Sikoyo eloko nini oyo mpe esala yo okoma no mpe catcheur po yo nayebi te, est ce que papa na mama bazalaka ba catcheur to ndenge? Non, koko yango ta papa na ngai alaki mobundi monene ya libaki. Alors avant kufa atikelaki nga makambo nyonso, juste mpe nakomi kosala yango. Donc yango nde oinitia na bana, oinitia na bana quartier. Donc yo mo opesa bato bakisi ka n'importe comment, n'importe où, donc point. Natangelanga moto na kisi pa edingo akosala gafe na baba. Natangelanga yo le journaliste mpo lobi like napesa bana quartier, napesa bato nyonso. Tangela ngai moto nini yo oyebi ke azwa kisi pa Edingwe akomi moto ya balabala. Baza ebele, baza ebele. Oyo eza ke ezalaka bana mikolo ekomaka omona akomi na grimoire, azobimisa mbongo, osi yango epono tosi yango mpe avedi so basi yango mpe avedi mpe leve avedi. Mais sala ye émission ayebi so vérité apeselaka place nini. Makambo yango eza yanga moko parce que nanoteka yango. Soki otuni mwana na nga Makidiba, ye nde akoyebi so vérité nyonso te ya famille na biso ndenge eza. Seke Makidiba otikela ye oyo nyonso ezali bakisi na yo? Oui, mais apesa Makidiba bakisi na ngai. Soki otipe tembe amontre yo bango na pena pete na nga Pablo bayebi makambo nyonso to. Donc yo ozalaka no fier ke ozalaka mpena na kisi, donc otrouva yango mpe bien ke oza papa moko boye azangi na bakisi mpe mboka mobimba ebi wana kisi, donc omona yango mpena eza bien lokumu. Mais eza bien mpona ngai parce que eza corps na ngai. Nawangana mpona nini? Nakowangana mpona nini ke Edingo aza na kisi te? Edingo aza na kisi. Soki olingi tomekana, tomekani. Edingo aza na kisi, partout bamonaka yango. Cher internaute balandi, donc bomoni ke toza na monde ya vibration. Donc oyo eza Congo Vibration. Bomoni ndenge Edingo azo vibre. Donc bomoni ke bosentir ke bomona ekala oyo Edingo akufa, oyo Edingo asila. Toza na ye awa lelo na kati ya Congo Vibration en exclusivité. Donc rien à dire. Donc sans Congo Vibration bokozwa vie edi te, vie edi. Bato bana bapoto, bato baza partout partout. Babi vedi mama na rancune luka makambo, babi osala kutu tu obengana ti na babourgmestre na place oyo ovandaka, na commune ovanda. Mais na commune nanga so ozomarche bien te, folongo. Mais eza ya yo te. Eza ya ngai te, mais nazali naza mpe moko na kati ya commune. Soki ozotravaille bien te, ozonyokola bana Matete, ngai kosalanga mpasi. France osote otika te, moto mosusu aza poste wana. Mpo ngai moko personnellement nakoki kosala na gouvernement te. Kosala te point, mais mpe oza na bakisi, okosala mpe lelo mpo okoma mo mokonzi monene. Nakoki kosala yango te. Ngai kaka mpona so natalika mokonzi osala bien te, nalongoli yo, toluki moto mosusu. Mais sikoyo yo okoma odécider ndeni yo obi olinga no okoma mokonzi te? Yo oza noka ye simple catcheur, moto moko aza nde na bakisi na ye na bamakambo na ye. Nayebi te, est ce que obota mpe na Matete? Ngai nabotami na Barumbu. Obotama na Barumbu? Matete? Nabotami na zone ya Kinshasa. Tata na mama botanga na zone ya Kinshasa. Nakomi na 4 ans, tata longo aye kosuma ndako tina age. Oya Matete na age? Nayaki Matete na age ya 4 ans. Boso oya na age ya 4, bo bato baza da babotama na Matete kutu balobaka te. Mais yo na age ya 4 okomi kodécider? Na décidé pour parce que bango baza kobanga koloba. Nga so yango likambo mabe fona décide. So nalobi likambo, bana balingi ngai mingi, bayoka oyo ngai nalobaka, balingi ngai trop trop trop. Te, eza ke babangaka yo nde oza na kisi. Babi yo oza kaka soki moto aye kaka. Nabeta nani, nabeta nani, naboma nani na Matete awa? Otangelanga moto moko Edingo abeta na Matete. Edingo asambaki na gendarmerie te, même na gendarmerie nano nasamba te. Donc nalanga sérieux, nalingaka nde bato balanda ezaleli na ngai. So osa malamu to tolongoli yo. Sikoyo Edingwe, obundi trop lelo, champion champion. Yo soki ngoloba bando banda babitumba nono, babeta yo te? Te, babeta ngai. Nani abeta yo? Ah, bakasi baza ebele abeta ngai. Mais soki nde bende, soki nde coupe etelemi mpo ozwa yango, eza mwa pasi. Ekosala mpe bien lelo na Congo Vibration, bana tu baa na bapoto. Guy Ewa, mokonzi ya Grenoble, dans le King de Grenoble. Ekosala bien lelo pe bana poto wana nionso bayeba donc ba Yannick Wilo bana ya yolo ya solo solo donc Yannick Wilo place ozali ba mbote depuis Grenoble GM image bomoni makambo olukaki oh ya Eddy ya Eddy ya Eddy tozweli bino ya Eddy bomoni ye maintenant asisi pe kaka oloba te Freddy tangela biso ata bato moko oyo ezalaka ke yo moso ofandi bobi eh so namoni malgre oza no champion mais abetanga eza nani? Ah, tozwa lokola Puma Noir, papa oyo bakufaki na accident Bandundu, Mabota Mbeki, baganya ngai nga mpe naganya bango. Euh, Luboya Zefi, aganya nga nga mpe naganya ye. Bazali mingi, mais natanga bakombo kutu eza te. Soki bato otangi nde bakombo bango nde baza pena bato fuma bakwesa edimo. Ba compagnon ya revolution bauta baye catch na kati ya Kinshasa. Sikoyo catch ediminue parce que bango ba voyage voyage nga na na besoin ko voyage te. Naka na besoin kaka nga na vanda na Kinshasa na surveiller ba conditions bazosala awa. Soki osala bien tala libanda. Mais kasi luka okota ata na parlement po yo okoma osurveiller okosurveiller bango ndenge nini? Yo oza noka un simple catcheur okoma osurveiller makambo elekaka na ba parlement makambo ezoleka na ba commune oza no simple etali yo te. Etali nga parce que eyali mboka na biso etali nga na kosurveiller yango ndenge ekoki lokola toujours lokola ba depute balobaka rien mpo na bango yo moni lelo kuluna ekomi na Kinshasa awa ba fille bazokende na ba boite ba jupe mikuse mpo basi basi ba depute alors nalaka contre likambo wana makasi hmm? Jamais na parlement baloba nano likambo ya yo moni bana poto bato batomboki mpona nini parce que Congo na biso awa ezo marche bien te yana bana poto bamosusu bakimi awa boye bakela bango kovanda na poto mpona nini desordre eza makasi na kati na mboka. Mais babi yo bana poto bapesi yo mbongo otya makelele na Congo. Euh, bana poso bana poto bapesi ngai bongo otangela ngai moto moko te toyokaka eza barumeur toyoka eza barumeur ba bino vedi mpo ekomi na ntango bove omona omotema ba bourgmestre heure moko omona okomi na délégation moko ya barecensement bato bapona nani nani akozala koguide matete nani nani babi bana poto balesaki yo bana poto balesi ngai reyeka motu na ngai ezosala Ok, l'homme qui a beaucoup des idées. C'est dit. Yango wana moni tala nabelaki na kota hôpital nzambe alingaki kolongola te parce que soki alongoli nga matete koyala tombe yango nazongisi nga so na pouvoir pour que nakonia kosala makambo na ngai. Matete ezala tombe na ndenge nini? Parce que bozoba eleki trop na bato na biso awa. Tala moto lokola Somila atiki ndako na Matete ake kovanda na Lemba mpo nini? Matete boyokani eza te, toza lisanga moko. Soki ayaki bien nde tokovandisa mwana Somila, Somila ni vie na biso apres biso ba idee mais rien, toyoki rien, toyoki rien alors Tango omoni ke rien eyali asala ye kutu inimat bana batu bandimi inimat te boko possible sumila oya ovanda awa sumila ovanda awa sumila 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 ovanda ba bakota na na commune mosusu merci. Peut-être a se sentaki aza lese, peut-être a se sentaki aza l'aise te po vu que bino pe awa bolingi trop ko se decider, bolingi trop kaka eh bino kaka bino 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 yango nde peut-être akima na ye. Donc soki osala bien te ngai ba idee na ngai nazwaki pa grand frère na nga Somila. Na kobosana ye avant ke nasala mobulu na matete tout d'abord nakendeke pa Somida. Somida tala likambo boye boye apesi ngai idee tala boye tala boye tala boye naye nasali yango na applique mpe esalami. Seke mobulu ya ba kuluna yo nde mutu okotisa bulu wana ba kuluna? Ideologie ya kuluna ebandaki na gouvernement ebandi na biso ebandi na gouvernement gouvernement ye moko ayebi ndenge ya kosilisa yango bato mosusu bakimi na kotuna komba kuluna oyo Ideologie nango ebandaki na ebandaki na gouvernement. Ah papa, yo oza mwana mboka. Oyebi desordre ezoleka na mboka te. Bakokufa nzala, baza kolia bien te, bopipi eza bien te. Ndenge moto akosala kuluna te. Parce que aza kolia bien te, misala ezali te. Tozomona kaka nino mwana asisi examen azwi diplôme, asali examen d'etat, azwi diplôme. Mais mosala ezali wapi? Lobi bino tout bokoya kofanda kaka secretaire ya Eddy. Boya fanda na sima ya Eddy. Alors nakondima yango te nalingi ke bato bazomona pasi, bato bazosala misala. Jamais na champion so bongo postuler na okoma ta député. Jamais na parlement tozali ba député ya nini ke ba député basali grève parce que Bato salaire eza malamu te, tozweli ya malamu te, balobaka likambo wana te. Nasengaka mpe na gouvernement na biso, soki conférence ya na palais du peuple, on a devoir kosala, basalaka yango na lingala, parce que mingi baya kuna na députation bayebi yango français te. Soki omoni kaka moto abeti maboko, baju babeti, qui sont pour non, qui sont contre non, bango balobaka likambo wana po okoloba likambo solo likambo mabe batie yo miso. Nga komi nali nali ami intime ya Jésus, donc même olobi mabe, ami intime ya Jésus. Jésus, ouais. Jésus mwana Nzambe. Ah, champion ntango akoma Nzambe. Ah, mais en tout cas, journaliste, luka bapage mosusu tuna ngai, tika wana ya secret ya ngai, kolinga oyeba yango ta. Champion, omoni lelo tokoma omona mpe batakisi eza mwa difficile, batanga bakombo neti kotanga ya Jésus mwana Nzambe. Donc yango nalobi na cadre wana, donc ekoma difficile lelo mona motu moko aza na kisi atanga kombo ya Jésus to ya Nzambe, parce que bato bayebi yo. Nzambe aza na pourcentage na ye, Jésus mpe aza na pourcentage na ye epa na ngai. Ve bon vedi eza eloko oyo bana poto batuni, babengi, bayebisi nga appel ya Nzambe, tellement oza appel ya Nzambe, tunango nano vedi. Donc tellement biso mpe peut-être toza na temps te ya koya tokutana na vedi, totuna ye lelo baquestion oyo. Vedi, stratégie oyo ya suki na yo ozwango po lelo tokomomona na bajoueur européen na ya Congo, Afrique, monde entier, toyebaka peut-être suki oyo, toyebi genre ya coiffe, toyebaka epa Edingwe champion moto na ngenge, toyebi te suki oyo idée nango euta wapi. Ntango na banda bakata suki oyo, bato nyonso bakokimaka na balabala, bazobaninga un fou aza koya, moto liboma aza koya. Soki naye na ndako na yo, bato fo bakima, nayeba na bato bakima, oyoki. Mais nakoluka mpe style oyo mpona nini? Nazala unique, nazala différent na bato. Bato nyonso bamoni ke oui, eza nécessaire, bango mpe baye kozwa yango, nasala mosala na kitoko. C'est que ndenge boko change mpe coiffe te, oyo ya libela. Ntina koprofitaka mokolo na Cher internaute, donc bolandi Vedi, alobi akochange coiffe te, akotikala kaka na coiffe na ye oyo. Donc ata bosali ndenge oye, ndenge moto abanda masolo ya coiffe oyo, lelo omoni mpe lelo babaloteli bazwi g, bajoueur ebele bazwi g. Donc seke batalaka Vedi, balandaka Vedi. Donc na cadre ya système eza ndenge ya GM Image, baparasite de l'Europe, oyoki mamu Vedi alobi diowa. Donc rien à dire, tini l'universel. Donc nayebisaki yo tokozwa Vedi, tozwi ye, rien à dire. Vedi, eza mpe na eloko moko bana komeka mpe kotuna Vedi. Donc bazalakisaki na oyebi motu moko na ye Kaboa Kabo. Kabo, Kabo. Aza nani? Azali quartier. Quartier ya yo moto forma ye to yo moto aforma? Banda na bandi quartier wana, même mwana nanga makili banga na forma ye, aza cours leba mosala epa na ngai, ngai nde lance Kabo. Kabo tolongwaki na ye awa, tokende ti poto, bango etikali na poto, ngai nazongi. Mais déjà mokunda na ye. Soki nakosa trompe te, bandi na bandi catch ntina tiki catch na Kabo, tobundi te. Mais bato oyo obunda na bango, oyo lelo baza na poto, babi Kabo azodefie bango mabe. Bato oyo babeta yo na bato obeta bango, babi Kabo atina azosala bajete kuna. Et puis so oza informé, parce que oyebi abundaki mpe déjà na die bakili. Naza informé wana, mwana na ye soki azodefie yango, c'est normal, asala ndenge ye alingi, kuta kopekisa ye. Conseil nini okopesa po mingi? Naza na conseil moko nga na kopesa na Kabo te, aévolue ndenge aza koévolue. Naza na conseil na kopesa Kabo te. Sikoyo lelo ozo evolue ndenge nini champion? Ozobunda lisusu te to ozocontinue kaka kobunda? Mais naza na combat stade ya ya commune ya Kinshasa, naza na combat lelo mpe naza na combat lelo lobi mpe nabundaki, nazobunda. Bato mingi bakosaka eloka ete bazoloba ngo azotelema kaka pamba, aza na dérangement. Tika na mikotelema nanu bamona nanu. Bana poni bekinga azotelema, otelema mpe ya solo. Jérémie, nga mpe nazo marche nazo marche na fier. Donc vieux pena azotambola ko donc bana poto moto na ngenge azotambola donc akoki kobunda akoki mpe kokweyisa donc champion age mpe pusani okotika yo mpe banda yo botami oza ko toujours kolia okoki kozwa repos mokolo nini wana eza mawa eza mawa non nga mpe mobali nga mokomi koko il faut sala koyeba kobokola nzoto. So lelo champion so balobi ke délégation moko babima libanda baponi kaka viedi babi viedi yo pona 5 catcheur grand catcheur ya mboka oyo okende kokunda compétition okokunda nani? Nakotanga te parce que erreur ekosila mote. Eza par exemple. Exemple, exemple, exemple. Soki ere ekoki babina ngai ke edimi esala mosala na motala mokende kaka okei. Baoyo mpe ndenge ozalaka mpe na Congo osantaka mpe mwa lelo lelo so nazali to naza te be lelo so natiki be lelo so napemi ekoki ko remplace yo vraimen mpe lelo kombo etangama neti champion edimi ozala Yaka mwana parce que Jésus ntango Jésus ntango ayalaki Nzambe atikaki pouvoir ndenge kaka epai ya Jésus. C'est pourquoi on a besoin de charge wana makiba akokoka sakoki mokolo aza na mwasi na bana akokoka. Donc cher internaute, viedi alobi lelo soki apemi be soki aza te maki balio moto remplace vie. Donc ere yango oyo olukaka obundaka ebele ebele nde vie abunda lokosala kombo donc nde vie asala. Donc talaka vie alobi na Congo vibration donc charge akotikela yo donc makambo nyonso. Et puis déjà fozala déjà okozala na na bandamu ndamu mais nyonso vraiment oyo balobaka kiti wana bapesa yango maki liba. Donc c'est préparé déjà place ozali okozwa yango mpe mais soki osali ba gp okorate yango mpe ata aza papa mais foluka mpe oconvaincre papa papa bamonaka mpe makambo ke non makiliba mpe asalaka mama bien. Champion makiliba aza na poto bainformation nde nyonso ozwaka yango ya babitumba na ye. Mwana vabunda abengaka nga papa, mwana vabunda abengaka ngai papa na ye ke papa nana koba te nalobi kende okoganye koba soki aganye oyo so oyebisi akende akoganye akoganye donc kaka maloba pamba. Kaka maloba ya pamba. Donc cher internaute, bino moko bolandi donc nde vedi alobi donc charge makambo na ye akotika yango ebamaki liba. Donc rien à dire. Donc era la Ramsès yo moko omoni donc era oyoki makambo vedi alobaki alobi donc yo moko ya moto okoyeba otiaki tembo vedi akufa o vedi azobela vedi ndenge aboma tomoni lisusu eza te vedi ye omoni vedi atelemi vedi avandi ve azoloba donc ve mpena aza mpena mobimba. Et puis bino bata tembe bino bino bata tembe okanisa lokola vedi akao aza kao yaka omeka okomona makambo na yo. Champion lelo babi eza bapaster ebele babimi bacatcheur ebele baartiste ebele bamusicien. Est-ce okoza mpe ata na mwa paster to musicien moko mpe te so motu moko te aya mpe kaka lelo mpe aza na reine azovenir mpe likolo oyo opesi yango eloko na yo mpe ozofula yake? Napesa eloko te komi ngai naza koepole mingi peti na ngai wazekwa Fabregas bapeti na ngai badi donc nga nazalaki égoïste nga kwa so otouche otouche Fabregas otouche wazekwa oluki promile nini autant nakomataka likolo na bete clairon yala sire epa na bebe mpo ngai na wazekwa eza eloko mosusu. Soki Wazekwa ayaka mna na ndako bango na bakei mpe Basimbaki, basimba kisi te. Bango basimbaka kisi te. To basala nini? Na bakarmapa basimbaka kisi te. Mosala bango kaka donc en tant que ba répétition basalaka yango deja matisa bango. Ngai nde mokolo kisi ngai na kopesa bango parce que soki apesa peti na ngai kisi babela liboma. Na yo moyebi ka kisi ebelisa. Ah oui, parce que ngai nayebi obatela bikila yango makasi. Osali nango combien d'années ozobela? Kolinga toyeba. Eza oyo mpe bato batuni babi. Te, kolinga toyeba. Soki olingi otuna nga bien, nakoba ngo na miso bato nyonso to jwa numero na ngai 089 789 77 77 089 789 77 77. Wana tokosolola basecret mosusu biso mibale na yo. Nalingi te bato nyonso na televizio bamona yango. Bozwi numero ya VD. Donc bino bato baka na numero ya VD te, bozwi numero ya VD. Jean-Paul Tumonio, Tumbonio, donc depuis Grenoble, numero ya VD yango wana, oluka VD, VD ye wana. Guy Owa mokonzi ya Grenoble, le king de Grenoble. Champion ye wana apesi numero na ye. Donc bobenga, botuna ye makambo oyo mpe bobengi yango bobi non Jancy, toza na posa otuna VD quoi. Apesi numero na ye privé. VD, numero wana ba bureau mbo ya mate. Naza na ngai na kala bureau te, napesaka bango bato bayebelaka telefone te parce que nayokaka, namonaka. Nakoloba te ke ngai nayokaka te bongo napesa moto mosala ya balance bayebisa ngai te. Nga moko nayokaka. Obengi nga moko nakoyamba mpe na repondre. Veliaka nde na bureau te. Abiso bobengi ye boyamba direct. Donc botaka cadre ya kitoko boye signature na kati ya ba matete. Donc place tovandi pena na vie edi place bayambi biso. Donc bo sentir que design ya mystique. Donc euh, rien à dire. Donc toza na VD, VD alobi trop. Alobi lobi trop. Bozali kondima te ke VD azalaka. VD aza kaka. Et puis bino boluka ba makambo. Bokomona. VD tokomi déjà kochite na suka. Nayebi te mwa mot de la fin to mwa eloko moko boye okoki oloba. Mot de la fin ya l'idée. Nazosenga ba diaspora wana na poto. Nalingi bino mingi. Bobengaka ngai motema na kosepela surtout mwasi ya Fafa Fabrice oyo ya Brazzaville Mama Ida aza na Paris Masakuba Koka na ba catcheur mosusu oyo tokendaki poto napesi bino mbote mingi bobosana ngai te ngai mpe nakoki kobosana bino te tosololaka ata awa tozalaki benemi Mais souci na na cicatrice ya monene ndenge collègue na ngai Puma Noir atika kachi akomi pasteur naza na souci parce que akoki nanu na kotika te mais Puma Noir napesi yo mbote mingi Nzambe asunga yo na kote yoki je mpe mokolo mpe Nzambe akolinga tokoya mpe na kote na yo. Parce que kote kuna Puma Noir a sentir que azali pepele. Ye a sentir aza pepele, nga mpe kote mpe naza pepele. Nga mpe kote na nga mpe naza pepele, mais nalobi kaka ke mpo nabungisi motu na kati ya famille na ngai azobunda lisusu te. Puma Noir likambo te papa, nakanisaka yo mingi, nakanisaka yo mingi. Ma mwa question mosusu ya suka, babi mwana oyo obimisa mpe malgré oyo otangi kaka koma bana oyo mwana na makili mais babi oza mpe na mwana mosusu Asha. Asha eza na Kinshasa mais Asha na makili bakozala ndenge moko te. Mais babi biloko ebele kotikela Asha. Nalobi Asha na makidi bakoki kozala ndenge moko te. Leki na mwana leki na yo ndako kai na yo. Soki osombeli mwana na yo elamba trois fois na mbula mobimba, mwana leki na osombeli combien? Combien de fois? Ntango mosusu osombeli mbala moko, ntango mosusu ba mwana oyo kamata elamba wana ya kala pesa ndeko na alata, okosombeli quatre fois te. Ya mwana ekolekaka ebele. Merci. Donc, Veli, ata mwa badédicace obakisa lisusu mwa badédicace epa bato baola no dans le monde entier, mwa badédicace wana esalaka mpe mwa bien. Ata bato obosana, ata na bato oza na bango na te. Napesi Fafa Makaya Fabrice na Brazzaville mbote mingi. Napesi mwasi na ye mbote mingi parce que yali mama azali mama mobokoli na ngai, mama ya Fafa Fabrice Makaya. Napesi yo mbote mingi. Napesi mama Ida mbote mingi. Napesi basango nyonso oyo bazali ya katolike bazali na na Belgique parce que ntango nakendaki poto basango balingaki te ke nafanda na hotel, nafandaki na hotel na bango. Mama Ida ayebi basango wana, apesa bango mbote mingi, basali ya Nzambe. Donc moto akomonaki edingi basambelaka te, mais nga asambelaka mingi. Napesi mpe bafrère ya neo apostolique mbote mingi esika ngai nakendaki kosangana na bango. Mama Ida, mbote mama, naza besoin tindela ngai ata liboke na yo osalaka na bar na yo na ndoto nakozwa yango. Mama Ida, pardon, tindela ngai liboke na yo osalaka na bar na yo. Ida Okapi, Ida Okapi, na ndoto nakoyamba yango. Donc, chers internautes, bino bozalaki scotché ya kolanda biso na www.congovibration.com. Donc moi c'est Jean-Cy Luwonda, autrement dit appel ya Nzambe. Donc naza na ngaka simple appel ya Nzambe. Donc lelo nazwela bino vedi, boyoki makambo nyonso vedi alobi, ata alobi nyonso te. Po abi aloba nyonso te po apesi bino numero. Donc soki oza na mposa oyeba makambo ne nyonso, benga na kati ya na numero na ye wana. Donc koyamba ye azalaka nde na bureau te. Donc nga mpe mpona kozala ingrat te, donc il faut vraiment napesa quelques puissants oyo baza na monde oyo, oyo baza bamboka libanda, oyo baolanda ngai, oyo balingaka Jeancy, oyo basoutenaka Jeancy. Donc bato baza ebele. Donc sans oublier Jean-Paul Mbondo de Grenoble, donc ye mpena na kati ya bagrenoble. Yannick Wilo, mokonzi ya Yolo, donc Yolo vous appartient. Donc wana mpena eza yo. Era Ramsès l'automatique depuis Suisse, na bana tout ya Suisse baza géré par ye. Donc Paul Bwanga, gaz na gaz, donc bango tout baka na kati ya basuisse. Steve Kabasele, un anglais perdu na kati ya Suisse, taka anglais abungi na ye na kati ya Suisse. Donc j'aime Rose Will, donc l'acteur, donc ye aza l'acteur tinde komonaka bafilm eleka na basuisse na bakati ya baparis. Donc eza j'aime Rose Will, donc le jeune acteur de Suisse. Alex Kalmat, Pat Dagré, donc bana wana bana Paris. Donc wana osanti mpena ke dream team, base ya makasi. GM Image, le paparazzi de l'Europe, abi ye so arate yo jamais rata. Donc ye arataka te. Donc bino tout bozalaka scotché olanda émission au Zoom de Star, présenté par votre humble serviteur. Donc nazalaki mpe nga moko te. Donc motu oyo azosalaka babiso tomonana ke bomona vedingo, bomona Jancy aza na nsima wana, ye amonanaka nde te. Donc ye amonanaka te, ye amonanaka te, azalaka nde kaka na nsima. Batanga komona, donc nayebi ke bozela kaka natanga komona ye, mais nakotangaka mingi te. Donc nasilisa nanu bato na ngai. Donc nayebi ke touti ovide Ramada. Donc sans oublier salon Kertis na Grenoble. Donc salon esalaka so na beti mwa tout bien, so na na Kin batindelanga mwa délégation, bato bakatanga mwa cheveux. Donc sans oublier salon Kertis. Donc Rams ya Gaillard, donc le géant Rams, donc place oza basalade. Donc nani lisusu? Donc baza ebele ebele, donc baza mpena kafumba. Donc sans oublier Blaise Zebola, Blaise Zebola, Zebola ya bablaise, donc place oza Big Salam. Donc sans oublier Ordi Mputu, garçon de disque, Ordi Mputu, garçon de disque, cité de nouveau riche, base ya makasi. Donc rien à dire, tokomida na suka, tosilisi. Bomoni vedi, bozalaki na posa vedi, ozwi actualité ya Kafu. Donc tini universel solaka nde toyokanaki. Donc nga mpe mpona sola moto wana ekofo sola ngai. Donc nga na kosola na nga na nga na problème te. Donc timba, tokomi na suka. Emission esilaka te, esili na jamais ko osila mpe kaka boye po eza motu moko totangi nkombo te ah, oyo nayebisa ye bino. Donc Thierry yaza paparazzi ya Afrique, donc tina komona ba image etelemi makasi eza grâce à Thierry. Thierry basalamu basalami ya nyama yaye mpena pendant après j'aime image na Thierry na suka na motu. Donc bambote ebele, bambote ebele papa na poto babai. Donc tomonana, tomonana.